Voilà baperike, baperike ya pampamba te, baperike ya pamba pamba te. Perruque ya pamba pamba te. Donc voilà, baperike ya pamba pamba te, ya kano kano, ya vrai vrai. Towana bacouleur nyonso. Voilà, o couleur mosusu, couleur mosusu ya orange. O couleur mosusu. Naza na suki nasalaki lobi, moyena nabebisa suki na nga eza te. Couleur mosusu ya orange, couleur eza ebele ebele. O 12 pouces, eh? Mais 12 pouces mpenza ko. Kitoko trop. Omoni e mama e, ya lelo ya lelo ya sika e, ya lelo ya lelo ya sika. Nolinga te mwinda wana emonana. Ya lelo ya lelo ya sika. Donc voilà, ya lelo ya lelo ya sika, 12 pouces kaka. Nani na makambo ya milai milai te. Oyo mpenza koso babeti yango boye, okepe ya na saloko, obendi yango boye. Oyo kutu ata na ntina te, basala nde basalaka wana, eza kaka boye kaka, yo moko facile ya kosala suki. Mama, noir, rouge, orange, tokos. Nayindi eh? Wana tie maquillage te, me nayindi. Orangino, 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 orangino couleur. Donc vraiment ko eza vraiment décoloré, coloré te, mais décoloré. Noloba nini yango? Mama e, mama, mama e, otanda eza na nsima, oza kutuka na ntina te. Okatakatakata, eza kaka kosimbika na maboko boye, esili. Siko ntango baokoafe yo, bakuta ata na ntina te. O babendaka bendaka ndenge bomoi ndenge ebendana deja. Suka na bord, suka na bord. Eh, lumière ezosanga bien te. Suka na bord. Donc voilà, bana Canada, ya sika yango eye. Toye na biloko ya sika, tellement ya sikasika, bacouleur oyo bino mpenza bolingaka, bacouleur d'origine, bacouleur ya basi ya Kisasa, bacouleur banzelekete, bacouleur. Na na rendez-vous na ba ya basourcil na basile, bacouleur ya biso bana Kini, basi ya kilo. Otala bacouleur oyo mpenza ko, bacouleur omoni yango e, bacouleur, bacouleur ata ndenge ezosala na maboko, bacouleur. Basi ya Canada, basi oyo bayebi molato, basi oyo bayebi kosukola baperike na bango, batia motu na bango propre. Bacouleur ndunda matembele yango, bacouleur. Donc voilà, towana bacouleur ebele, towana baafro. Ya afro oyo oyo so otieka mousse mokie kaka. Nga moko naza ka photographe, soki cameraman, eh? Baafro oyo ezongisaka elongi mokie. Boka elongi na ndenge ezalaka monene boye, ya monene boye. So natie yango, nake na stalo, batie mpenza boye, pakole mame. Tie mpe ya Marie Misambo, Marie Misambo eyeyeye. Marie Misambo eyoyoyo. Marie Misambo eyoyoyo. Marie Misambo eyoyoyo. Yana na bacouleur tout, bamodele tout. Omoni e, na kutu nabongisi yango te. Baya mwasi, botala, bolukaka afro. O afro yango, afro yango tokozwa yango wapi? Tokozwa yango wapi? Makwaksi e, ana tie basili te, koma azaka na kitoko kaka na basili. Yaya mwasi aleka, alongwa, bakoma esu ndeni. Afro yango tokozwa wapi? Tala afro, afro bendika, kobenda benda, otika mousse na yo. Kama wana tia mousse eza te, parce que bosomba yango eh. Donc voilà, ezongisaka elongi moke. Botanda elongi na ngai ezongi. Nga azalaka elongi monene te, nazalaka elongi monene, makolo minene, motu monene, me kuna na se nde. Obe libulu boye, libulu moke. Donc voilà.